Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zoomail 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpo na kopresente bino ba emission na bino oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko ba bolingo? Lelo tokotalisa bino basango oyo ezali mpo na mboka na biso RDC mpe oyo etali biso ba diaspora congolaise oyo tovandi awa na Europe. Bandeko ba bolingo, lelo tokotalisa bino ndenge nini biso ba diaspora congolaise oyo tovandi awa na Europe, ndenge nini tozali kotambola to comportement na biso vis-à-vis ya mokili ndenge ezali komonela biso. Bandeko ba bolingo, boyebi ete biso ba congolais oyo tozali awa na libanda ya mboka, biso nde moto tokoki kosala makasi lelo mpo ete tomeka kobimisa Congo na biso na kati na ba problème oyo tozali na yango. Soki nalobi boye, nalobi boye mpo ete bamosusu bainterprete yango na ndenge mosusu te, mpo baloba ete ah, tolanda bacon mbata te. Nalobi na ndenge ete biso bato tobimi libanda ya mboka tosili kozwa un plus oyo tokoki kokende kopesa na mboka. Bandeko ba bolingo, boyebi ete mboka na biso ezali mboka moko oyo ete ndenge tozali koloba ete bato mingi oyo lelo bazali kolinga kobima awa na poto ete bango nde bato oyo balingi Congo, balingi bachanger Congo, me bazali kobosana ete bazali kofaire partir na kati ya groupe ya bato oyo bazali banguna ya mboka na biso RDC. Nabanzi ete bato mosusu bakotuna, me mama Rosalie ndenge nini akoki koloba ete bato oyo bazali awa na poto bango bazali kofaire partie na banguna ya RDC? Bandeko, nakozongisa bino nano mwa moke nsima na moma ya deuxième république. Boyebi ntango tozalaki na moma ya deuxième république, ezalaki okomona ete ntango toza komona ete o ba étudiant to ba congolais baza koya kosala ba étude na bango awa na poto, surtout France, Belgique, ezalaki kaka komona na bana oyo bazalaki na kati ya bana ya bakonzi mpe bana oyo bazalaki na kati ya famille ya baya ya baya. Okomona ntango mosusu babourse ye bakoponapona kaka bana na bango wana, ale batindi bango na bapoto, Suisse, Allemagne, Belgique, France, baye kotanga. Biso tozalaki kokanisa ete ntango bazali koya kotanga awa bakomemela biso quelque chose na Congo mpo ete baya kopesa mayele na bango, mboka ekende liboso. Me bandeko ba bolingo, eloko ekamwisa biso ti ndenge tokóma lelo na poto, tomonaka on dirait Congo ntango tozalaka na bamboka toza koyoka te o oh, ba Baboursier bake na Belgique kotanga, o baboursier bake na France kotanga. Mais lelo oyo, ntango nakoma awa, na mitunaka wapi baboursier nyonso to oyo Deuxième République ebandaka kotinda mpo ete baya kosala baétudes, lobilobi bakende kopesa un plus na mboka. Ndeko, natikala komona ta moko te. Bato lelo tozali komona lelo bazali ko se défendre mwa bien, oyo bazwi badiplôme na bango, bazali kosala pere na Poto, soki otali okomona bato wana, ntango mosusu famille na bango moto ebomaka nzoto eye etindi ye na Poto, asali makasi, asali baétudes na ye mpe as'en sortir mpe azwi mwa un plus. Mpe bato yango mpe okomona bango mpe lelo moto bazali kokende na Congo, okomona baza kotelemisa mwa bapolyclinique na bango, mwa bamakambo mike mike. Mais bato oyo babandaka kozwa babourse, oyo toyebaka o bana ya oyo na famille, ntango mosusu ya un tel mokonzi boye na ntango ya Deuxième République, oyo bana misato bazalaka na Poto batangaka, bandeko, ti lelo totikala komona mpe un plus oyo bana wana baporta na Congo ezali te. Mpo na kotalisa bino ke, bandeko ba bolingo, makambo oyo ya mboka na biso, bato oyo lelo bazali kobeta monoko o mboka na biso boye, mboka na biso boye, bandeko, balingi mboka te, balingi mboka te, mpo ete badiplôme yango mpe oyo bayaka kotanga awa, tomona mpe bazwa yango te. Lelo toye komona bato yango, nzoka nde baza na bango bato ya bameli masanga, bakóma bato ya kwiti kwiti awa na Poto mingi. Lelo bakóma kokanisa ete soki oza koloba français molai liboso ya kamera nde ozali moto ya malonga. Ndeko, tomona mpe bato maboma mosusu na Congo ko na RDC, na Kinshasa, moto ya liboma aza kobeta lopoto kondima te, aza kobeta lopoto kitoko, mais moto ya liboma, cerveau ya kododoka, mais aza kobeta lopoto. Mpo na koyebisa bino ete lopoto ezali langue, mpo bato mingi bakóma complexe. Okomona soki bamoni mwa moto azali koloba français liboso ya kamera, bakomi kolengalenga, atala ekutu te. Lopoto ezali langue. Problème ezali wana sikoyo, bayebaka valeur ya moto na moto na ye, na raisonnement, elobeli na ye, ndenge nini azali kose comporter. Kaka ndenge elobilobi toutaki kolakisa bino awa, mwana mobali moko tolobaki azalaki na matutu na elongi, oyo alobi ete ye atangaki ya na Poto, atangaki na France mpe asilisi baétudes na ye, azali kosala na ministère ya Éducation nationale kuna na France. Mais comportement ya bana ya kuluna, comportement ya bana ya kuluna, bandeko, yango wana toyaki kotala, tolobi tala, nkombo ya Éducation nationale wana ebangisa bino te. Oyebi, okoki kozala na yo mpe moto baengage na kati ya Éducation nationale, mais ovidaka na yo bapoubelle. Après, soki mosala esili, olati kazaka na yo, obimi, bato bamoni yo te, ah, asalaka na bureau kuna, alors ke na kati ya bureau moko kutu bayebi ke ozalaka te na bureau moko te, mais yo ozali kaka wana, ozelaka soki bapoubelle etondi, oke ovide, ou bien soki bakomi balettre, babengi yo kaka, oke ozwi balettre, oke kokotisa na bureau boye, obimisi na bureau boye, oke kokotisa boye. Bandeko, Congolais nde eloko ezali na ye, lokuta ezali kaka pembeni ya mbebo. Congolais akoki kolengisa yo na makambo moko oyo kokanisi ke eh, bamakambo oyo mpenza, ndenge motu azoloba, seka aza danger. Mais soki olandeli, bandeko, kufu atina. Bandeko ba bolingo, ngai mama kozali na koyebisa bino eloko moko. Boyebi, bato oyo basambwisi valeur ya biso bacongolais ezali nango, ntango mosusu bino boza kokanisa te oyo bamusicien congolais te, bango te, ezali nango te. Ntango mosusu bokokanisa oyo baministre na biso ya Congo te, bango te. Bato basambwisi mpenza valeur ya bacongolais, oyo Congolais bakomi komona ye lelo pamba na Poto, kaka bato oyo basali bagroupe ya bakombata bangala oyo bakimi awa na Poto, oyo bazalaka kuna na Congo, bana ya makambo kosalaka bamakambo ntina te, babomi mboka, babebisi mboka. Bango nde moto ndenge bayaka na Poto kovanda, oyo bavandi ya na Poto, bacomportement na bango, bango nde moto basilisi valeur ya bapeuple congolais. Okomona mongala mosusu bandeko, omoni ye kote ya matonge kuna aza kobaluka baluka, eloko mpe aza koluka eyebani te. Okomona kaka oya eh, nazali na nazali na mbisi ya kokauka, okoya kozwa te. Eh, tala soki okomi kuna ye wana aza koganga makasi, ayebi te ke azali na poto, ayebi ata te ke ndenge nini akoki kosadapte na culture ya bato oyo aye kokuta na mboka na bango. Okomona moto mwindo aza koganga makasi na balabala, alors ke epai ya bamindele awa bazalaka na bacomportement wana te. Pourquoi bolingi mpe kosadapte na bacomportement na bango te? Okomona ye ma, mama, mama na malumba, okoki kopesa ngai mwa pilipili te? Yoka nanu na kati ya poto. Oke, yo olobaki okoleka, mpo na nini oleki te? Nabandaki kozela yo mpo oleka, okamati oleki te. Yo eske makambo ozali kosala ezali malamu? Tala nanu ata bino moko wana kaka ozoyemba kaka ke mungali yango ne. Tala, oyebi ko ntango Mobutu avant kimia, bato mingi bautaki Équateur oyo bayaki na bafamille ya bana ya sikoyo. Ntango Mobutu apa sikoyo, ntango Mobutu apakati, bandeko bazwaki kaka bato wana lokola bamaboke, bamemi bango kaka mbangu mbangu, bakoti bango na baavion, baye na bango na poto. Yango nde oza komona baza kaka na baesprit ya bato Équateur, nanu bachange te. Okomona na kati ya Belgique moto aza koganga na nzela: "Eh, yelanga liboke wana papa, yelanga liboke wana." Eh, oyebisa na moto wana tokokutana. Aza koganga makasi bandeko. Olie ata ndenge bakimi na poto, baapprendre, balingi mpe koapprendre te. Après baza mpe kosala makelele mpo baloba nini? Bazonga na mboka, bakende kokamba mboka. Bakokende kokamba mboka na babozomba ya boye? Comportement na bino kutu na bapays développé ezochange te, nde yango nde bokokende kokambela biso Congo? Ezali mpasi mpe mawa. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci beaucoup, mama Rosalie, mpona kopesa ngai maloba. Na koyebisa kaka na bacongolais mpe bacongolaise, il faut boyeba yango ete bandeko, na mokili oyo oyo tosili kovanda ya bamindele, tozali komona ndenge nini biso bacongolais tozali koyokisa mboka na biso soni vis-à-vis ya bacomportement na biso. Oyo bacomportement oyo tozali na yango awa ezali kolakisa mpenza ke towuti mpenza na bamboka moko oyo mpenza bato bazali koqualifier biso neti towuti na bazamba. Congolais esika azali, alingaka kaka ete moto nyonso ayeba ete congolais azali wana. Congolais ata aza na eloko te na kati ya poto, me azali kovimbisa mapeka mpo na kolakisa bato ke ye nde aza na mingi, azwaka mingi. Bandeko, ngai nakoyebisa bino boye, il faut boyeba yango avant ya koloba ete biso lelo tozwa Kongo wana. Ndenge tolobaka tokende kokamba Kongo ya bo, tokende kokamba Kongo, bino avant bokamba Kongo, il faut nanu tomona bacomportement na bino wana poto echange. Okomona bato mobimba bazali komibenga bakombata, bazali na souci ya Kongo, me bandeko, ntango ozali kotala esika bavandi bango na bango bakongole, boyokani eza te. Okomona mosusu aza na ndeko na ye, moninga na ye, basololaka, me aza koparvenir kokende kotonga moninga yango na nsima ya mokongo na ye, alors ke balobi ke bango na bango bacombattant. Deuxième point lisusu tozali koyebisa bino mpo totalisa bino ke bacomédie ya bato oyo bazali kosala, tomonaki lobilobi awa ndenge bacombattant babimibimi na babalabala koempêcher même bamusique, bamakambo ebelebele oyo tozali kosala mpona bolingo ya Congo, oyo mpona bolingo ya bafemme violée na Est. Biso tokanisaki ya solo mpenza baza na bolingo, mais toyei komona sikoyo baza na bolingo te. Mpo na nini, bandeko? Kaka Roger Bongoso oyo, oyo biso tolobaka Roger Bongoso oyo bino boyebi, bino nyonso tu, Roger Bongoso akomi kaka akomi kotia songisongi entre bango na bango bacombattant, akomi même kodiviser bango. Kaka na mwa camera na ye wana ya moke oyo atambolaka na yango, camera oyo asomba, oyebi kaka mukongo, soki pe mukongo, soki pe nani, oyebi kaka mutu mobimba abangaka, akanisaka soki apesi camera yango na mutu a filmer bakoyiba yango. Roger Bongoso akomi kotia bango songi songi, akende boye atuni ba question kuna, alobi ba makambo, aye kote oyo atuni ba question, alobi ba makambo. Donc soki atuni yo ba question ya mutu aloba ye ba makambo, allez ayebisi mutu wana, alobi en tout cas mutu wana mosusu aza mabe. Après na sima, na sima mukongo na yo, allez akei so epa mutu wana, abandi kotuna ba question, abi adaya kutu na wutaki kuna, tala balobi bo. Donc Roger Bongoso aza kopanza bango ndenge akosakana te. Et puis na ndenge toyoki koyoka lisusu ba lisolo, boyoka nanu kaka Roger Bongoso, tobandaki kokanisa ke ye na Youyou kokabwana bango wana ezalaki ntango mosusu makambo kaka ya politike, nzoka nde ezalaki ke Roger Bongoso alingaki Youyou, alingaki abeta esimbi te. Alors boyebisa biso nde bolingo ya Congo yango wana, mibali epai ya ba combattante bakomi kolinga kobaba. Soki obabi te, ale okangi kanda. Wana nde lito bozali kosala mpo na Congo, ezali mpasi mpe mingi mpe mawa. Baza mpe koya liboso ya bakamera mpo na kofinga, koloba mabe mpo na bakonzi ya Congo, alors que bacomportement na bino eza mabe. Okomona bato yango baza koloba ete tokende kuna na Congo, tokende boye, tosala boye mpo na Congo, tala kaka Congo mboka na biso, Congo biso nde tokobongisa Congo. Bino bokobongisa Congo, mais ntango baza komona bino awa na poto awa, boza kokende na ba boîte de nuit komela masanga, mwana mwasi omeli masanga, omeli masanga, olangwe, olali na kati ya boîte de nuit, osubi. Oyo boye mpe ntango mosusu okomona mpe ntango mosusu babendaka ye na mwa coin moko boye, babeti ye nango, babeti ye nango, bababi ye, bababi ye, après baye bazongisi ye na position esika azalaki alali. Tala ba comportement ya boye nde bokokende kokambela biso Congo na bakwiti ya boye. Boza na kati ya poto me boza na bakwiti moko ya somo. Mwana mwasi aza komela masanga na ndenge moko kuta ezalaka te. Okende kuna epa Roger Bongosu aza kosuba na mbeto ndire mwana moke. Tala kaka comportement ya ba combattant. Okende epai ya oyo baza kobenga soki nani Odombo, munoko solo lisusu. Vraiment baza na ba défaut moko grave. Mais baza koloba te bakambela biso Congo. Ndeko, ntango yo ozoloba bokamba Congo, il faut nano mitala yo moko. Boza kozwa bato neti bazoba, alors que bozoyeba te ke bato mosusu baza kotala bino, balobaka te mais baza sage. Ba comportement ya bozoba bozali kosala, koloba n'importe quoi. Oh, bolingi Congo, bolingi Congo wapi? Hein? Vraiment ezali pasi pe mawa. Tala kaka age ya mutu lokola Roger Bongos, amipesi pe titre alobi journaliste, mais journaliste yango tala comportement na ye, tala makambo aza kosala, ezali pasi pe mawa mpona koloba ke azali journaliste. Journaliste mobimba azali kokota neti kinsekwa, azali kosasa bato na sese, après alobi ke aza journaliste. Bandeko, yo ozomona mwana mobali mobimba, tata monene, tala kaka age ya Roger Bongos. Bandeko, toza kotuna bino, string, caleçon oyo ya string ezali mpona bamibali mpo to mpona basi? Mais Roger Bongos alataka string ya noir. Ntango mosusu bato mosusu bakoloba ete papa Roger ayebi yango nde nini, mais tozwi ba information epai ya pire ye moninga na ye asutuki na batongo kaka boye. Ntango Roger Bongos alata bilamba, amona kaka Roger Bongos alati string, ah, moninga akamwe, alobi me ndenge nini boye? Akanisaki ntango mosusu mpo omoni bana mibali mpe bazalaka na ba sous-vêtement na bango eza neti ya string, akanisaki neti ya bana mibali. Lokola Roger Bongos aza neti moto ya monene, azali ntango abaluki na liboso, amoni mpenza ke string yango eza ya madusu madusu. Alors boyebisa biso, bokokende kokamba Congo boye? Soki omoni deja moto azoloba ke aza kolite mpo na Congo, ye moko kutu aza motu moko aza kolata ba caleçon ya bana basi ya na poto, ozomona te ke wana yali eza maniolo. Soki akomi na Congo, donc mbongo nyonso akovuzuna. Vraiment te ndenge Roger Bongoss atelemaka wana okomona azo kosala makelele kofinga bakonzi ya Congo, nzoka nde na sa pantalon azalaka na string. Vraiment, Congo yango tokokamba yango boye. Tokokamba Congo yango na buzoba boye. Hein? Na bato mpe baza pembeni na ye, boyebisaka ye te ke string ezali mpo na bana basi oyo babengi tanga. String, string ezali caleçon ya bana basi. Ye akoki kolata string te. Est-ce que aza kosala confusion ntango akendeke kosomba ba caleçon ya ba sous-vêtements? Ayebaka te ke oyo eza ya basi, oyo eza ya mibali. Et puis aza kozala gêné te, string yango balobi ekoti ye na, ah, vraiment mawa. Mawa. Balobi ekoti ye na nsima, esali mpenza neti matako yango esali neti ya mwasi. Vraiment. Après akoya mpe liboso na ba français milei milei, nzoka nde na se kuna aza na string. Ah! Vraiment. Na butu mpe azo kosuba. Ah non. Tala, boza nanu mosika, ebongi bo apprendre nanu ebele avant ya koloba ete bokende kozwa Congo mpo ete bokamba Congo. Parce que boza na ba défaut moko ya minene. Ya minene. Oyo mosusu kuna ya mwana mwasi oyo yuyu, oyo na aza kolite mpo na Congo, aza komela masanga, bakwiti, kolala na banganda, na ba boîte. Komela cigarette awa na diamba, après balobi ke bakende kokamba Congo. Ah, vraiment. Boyokaka ata mwa soni, vraiment soni. Après, tango baza koyebisa bato bazalaka ko, tango Radio Zumel Mille eza kotombola mongongo, eza koloba ba vérité na bango, wana bakomi kokoma ke, ah, mosala na bango kofinga. Tango bolobaka mosala na bango kofinga, ebongo bino tango bofingaka bakonzi ya Congo liboso ya kamera, boyebaka yango. Donc bino soki boza kofinga bakonzi ya Congo, wana bovandi nie, bomoni yango normal. Mais soki ba journaliste ya Radio Zumel Mille totomboli mongongo, tobandi kolobela bino, kotalisa bino ba vérité na bino, wana boyebi ke, ah non, mosala na bino kofinga. Ezali pasi pe mawa. Ezali pasi pe mawa. Bango bazokanisa ba secret na bango ya sese wana ekoyebana te. Te, je suis sûr même mokolo maman Olive Lemba ayaki na Gare du Nord, oyo Roger Bongo akendeki na micro na ye wana, na caméra na ye po filmer banino balingaki bamelise lolemo. Nga kutu nazolela, il fallait ata mokolo wana garde du corps ya maman Olive Lembe abeta ye mpenza, kata ye pantalon, string wana emonana. Mobali monene bo azolata string. Ah, string eza mpona bana basi. Hein? Balobi soki otali ndenge ekotaka na nzela mataku, ba paquet ya mataku mpenza oyo evimbi, nalobi ah, tala, c'est normal. C'est normal, yango nomoni ete makambo na bango mpe ezomarche te. Oyo misusu baza kolata ba string ya bana basi, baza kokanisa ete mibali nzoka nde na se kuna baza na ba string. Oyo mibali mosusu, bana basi mosusu okokanisa ete basi ya solo, mais baza komela ba cigarette, ba diamba, baza kolala na banganda. Ezali pasi mpe mawa. Ezali pasi mpe mawa. Congo yango tokotonga yango nde boye, na babuzoba ya boye. Eloko ekamwisi biso lisusu lobi lobi awa, atalaku Ciakudia, ndeko mwasi moko asali, apesi candidature na ye mpo azala député na Congo. Atalaku Ciakudia aza ko promettre ye, aza koloba ete la patrie ou la mort. Tala nano atalaku Ciakudia, yango tozoyebisa bino bandeko, atalaku Ciakudia azali pur, plus pur que Hitler. Ye ndenge azali wana, aza mutu oyo kutu bino biso bakongoli tokoki kopesa ye chance te mpo ete toloba ke atalaku Ciakudia un jour azala ou bien premier ministre ou bien président, po azali grand dictateur ndenge bozomona ye wana. Bino bomoni mutu mobimba ayaka na plateau ya télévision, soki akeye epai ya soki boni, ntango bazoyamba ye na plateau, tala kaka ba image bien bandeko, apakolaka ta mafuta na poso ya nzoto te. Okomona poso ya nzoto ekangami, esali bikebuka pembe. Mais okomona pe ye pe monoko aza kofinga pe bato na plateau yango ya télévision. Après alobi ke un politicien. Tala ndenge bozo boyokisa ba Congolais soni na poto. Valeur na biso ba congolais esili likolo ya bato lokola bino ba Tchakudia oyo. Abanda lit na ye banda kala ba Tchakudia oyo. Tchakudia banda lit kala tango Mobutu azalaka lit. Mobutu akei Kabila le père kaka ko lite. Kabila le fils ça ye kaka wana kofinga pe kaka atika te. Kaka oyo biso nde mutu tosalaki demarche ya bateau Utenika. Eh biso nde tokoperaki na ba sud africain. Eh biso nde tosalaki boye. Mais soki otali azo kotikala kaka l'échec. Mutu mobimba ozoya na plateau ya television baza kofilme obosani meme kopakola crème na elongi. Elongi nyonso tu pembe, otali mbebo nyonso pembe. Bandeko ntango mosusu bokokanisa ete naza kokosa. Bozwa kaka ba image oyo ezali ata na Facebook ya Boni. Botala yango, bokomona. Bokomona ndenge nini elongi na ye nyonso tu pembe bikebuka olie abongisa nano elongi me ye aza koya kotala koyaka na plateau television mpo na kolinga kofinga bato koloba n'importe quoi. Ezali pasi pe mawa. Yango tosengi na bino ete ba comportement na bino awa nanu bo changer avant bokoyela biso ba makambo lutte mpo na Congo. Bo changer ba comportement na bino. Et Roger Bongos, il faut ayeba abanda kosala différence entre string na silipi ya ba mibali. Biso pe ba mibali toza na modèle ya slip eza neti ba string mais oyo wana ye aza kolata ezali ya mibali te ezali ya basi. Vraiment balobi soki otali string yango soki alongoli bilamba ndenge string yango esalaka mataku mpenza asali bapake apres mwa singa wana ya nsima ekoti mpenza kuna na kati. Ah vraiment Roger Mongos apres mibengi journaliste ezali mpasi mpe mawa mawa mingi mpo na bino. Mama Rosalie napesi yo maloba. Merci mingi papa Roger mpo na kozongisela ngai maloba. Bandeko congolais ndenge ezali wana biso mpe tozali koyebisa bino ete bolala te, bolala te, bofungola miso mpo ete bato oyo balalisa bino pongi te. Toyebisaki bino ete Radio Zumel 1000 tellement tozali kofungola bato, kolakisa bato bosolo mpe kofungola bato miso na makambo oyo bazalaki kolinga kotia yango na ndenge ya sese. Yango wana omoni ete bakomi na lit ya kosala ete balobaka n'importe quoi mpo na nkombo ya Radio Zumel 1000. Mais tolobaki ete mpo na Radio Zumel 1000 bokokoka biso te. Mpo ete ntango biso tozali kotambola ntango nyonso na verite, Nzambe akobanda kofungolela biso kaka ba porte. Bokoya kokosa bato oyo bozali kosala lutte mpo na Congo. Lutte mpo na Congo wapi? Boza na ba lutte oyo bokosala nanu mpo na bino moko. Ye Roger Bongos ayebi te ke ye akoki kosala lutte mpo na kosala différence entre string ya mibali na string ya basi. Balobi alati string ya basi, bandeko yebi ke esalaki nga kele malili na nzoto. Tala kaka tata ya oyo ndenge azalaka, soki otali ye kaka kote ya luketu na kote ya mataku, tala ndenge azalaka ba pake. Alati sikoyo string, tala kaka mwana mobali sikoyo. Moninga oyo azalaki na ye alobi ke ntango amonaki yango ayoki kimpelekese na nzoto. Alobi surtout ntango apesaki ye nsima mataku, mpo amoni mpenza na mwa singa wana ya nsima ekoti kuna na kati ndenge esali. Alobi bapake na ye ya nsima mabe. Après ye wana okomona liboso ya kamera mpo na kofinga bakonzi ya Congo, okomona azali kokende kosalaka songisongi, kotiaka bato na ba desordre. Vraiment, après ça koya ko se vanter mpo na koloba ete nazalaki boye, 120 000 nasombaki camion 120 000, ba makambo ndenge na ndenge. Ah, vraiment, Congolais, Congolais nde eloko ezali koboma ye. Eloko ezali koboma biso nde lokuta. Toza na lokuta moko oyo ke toza mpenza ba spécialiste mpo na lokuta wana nde toza ba spécialiste. Oyo oza komona epai ya mwana mwasi ya mokuse oyo yuyu aza koloba nini ke o Kabila atindaki bato moko bo mpo baya koenleve mwana na ye. Tala mwana mwasi ya mokuse mongala, soki omoni mongala aza mokuse bapake na ba makolo bapake na maboko neti moto amemaka ebende, yebaka ete aza très dangereuse. Nga nalobaki yango lokola abandi kotia mosapi na liso na nga, ngai nakosukisa ye. Mpo ete Liseki na bango ebandi komata nzete. Bino bozali koloba ete ah boye boye, tala il faut boyebaka yango ya soki bolingi bato mpe balobaka mabe mpo na bino te, botika mpe koloba mabe mpo na bato. Mpo ete biso tozali te ke neti bato mosusu e bolobi na bango makambo bavandi nie te, biso bolobi bosali likambo tobimisi bino polele tolobi. Mpo ete oyo ezali lisusu ntango ya deuxième république te, oyo ezalaki ke basali yo likambo eh, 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 likambo te, bango nde lokola baza na bokonzi te. Mpe nde nazali koloba yango ko bandeko, bolanda te ntango mosusu bato bazali koloba o te mpo mama ozali wana azali kutu ayebani esika azalaka te abombani. Bandeko, ata soki bomoni nga boye, soki mpe ata ye yuyu yango atelemi boye, akobeta ngai te. Soki tolobi mpenza makofi, akozwa mpe yango. Wana nazali koyebisa bino, bino bato bouti kokoma sikoyo mpo na koloba n'importe quoi, mais naza koyebisa bino, soki mpe ameki makofi, tokobetana. Soki mpe asali erreur, namelisi ye minu na makila. Soki mpe asali erreur kaka na makofi oyo, ndenge na bando kotutula ye, mabele na ye nyonso to ekokɔta na kati ya nzoto. Mpo ngai deux fois te, ngai deux fois te, liseki te, mpo ete makambo mosali botouche mpenza motema na ngai, donc bosakani na ngai. Mais ayebaki te kaka na entourage na ye wana bato na biso mpe bazali oyo bakokaki kopesa biso banouvelle. Bino lokola bolobi ke bozali bato ya makasi, mais boyebaka yango ete kimakasi na bino eza mpe na bato oyo bakosukisa yango. Aya koloba te mama ozali wana boye, mama ozali, yo oyebi ngai mpo obanda koloba kuna na France. Yo na France basi bayeba yo olalaka na banganda, bayeba yo ke mokolo mosusu olalaki na nganda, olangwe, osubi même na kati ya boîte de nuit. Après aza koya mpe liboso eh, papa Etienne Tshisekedi, papa Etienne Tshisekedi. Yo moto oza kosuba na baboîte de nuit, oza koya kotia makelele mpo na makambo ya Congo. Olie osala nanu bamakambo ndenge nini okobongisa, ndenge nini okoki kosala mpo ete otika bamakambo ya banganda, ya komelaka basigarete na badiamba. Tala, oyebi ko babiloko mosusu bosalaka ko, soki mpenza ezali tete à tete boye mpenza nakutani na yo, ah, bakude te to nakolelisela yo. Nabanzi ete na mbunzu na yo wana ezalaka makasi lokola nani, ezalaka lokola poso ya mbunzu na wana, ndenge ezalaka lokola poso ya kokoti, nakopanza yango mpenza. Oyebi nga malamu te, oyebi nga te, oyebi ngai te. Na Kisangani ifale mpo kaka eza nango kaka bamasolo eseleka, mais na Kisangani ngai ko nasi namelisa mutu minu. Mais lokola yo ozali kolinga kosakana na ngai, keba na kotika mosala oyo naza kosala, naya koluka yo mpenza ko namelisi yo mpe minu. Aya mpe koloba ke mama ozali boye, mama. Ngai nazali mwasi oyo nazali bien posé, nazali na ndako na ngai, naza na mobali na ngai mpe naza na bana na ngai mibale. Naza lokola yo te oyo ntango nyonso tu na Facebook bazali komona yo mabele nyonso to otiki pralala wana. Bapoliticien congolais baza kobeta maboko, balobi mwasi nde yeyo, mabele nyonso ya kofiotoka azwi mpe okomona mipende oyo nasali neti atiki. Okotala mpe ntango mosusu mpe soki balobi balongola ye bilamba nyonso tuku, okotala mpe ya nzoto ngo ya biso ya basi ata ntina te. Oyokaka mpenza ke poso niere niere nyonso tu ya kolemba ekita même. Yo ya kosakana na ngai lokola olukaki guerre, toza na yo mayele. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge ngai nayebisaki bino ete il faut biso bacongolais comportement echanger, comportement echanger, mpo ete ntango tozali koloba ete ah non, tokende kolibérer Congo, tozwa mboka mpo tokanga bamboka, bokokamba mboka yango na babozoba boye, na bozoba nde bokokamba Congo? Vraiment ezali kosala mpasi mpe mawa. Yango na tozali koloba ko bandeko, bino bato bozali koyeba makambo ndenge ezali kokende te, tosekaka bino ntango totalaka, toyebi tala bato oyo baza kosala makelele, mais bayebi histoire malamu te. Boluka nde bote renseigner, bose renseigner mpo ete botunaka. Boyebi histoire malamu te, kaka makelele ya makelele bozali kosala. Ngai mama Rosalie, yo kende omekana na nga. Ngai na minute oyo ndenge nazali boye po soki nalobi nakoma pembeni esika yo yuyu wana ozali, nakoma mpenza pembeni. Nakokoma pembeni na yo mpe okoyeba te ke soki ngai naza pembeni wana. Nasali yo mpe faux. Okamwe. Mais yo okoki koyeba place ngai naza te. Mpo na minute oyo ngai naza neti esprit, yo ozali moto. Mpo ngai soki nalobi na kotisela yo esprit, nazwela yo mpenza trait ya ntongo ntongo, nakende kosalela yo mpenza recherche, nakoma ti na Paris. Ndeko mwasi, okolela, okolela deux fois te. Oyebi nga malamu te. Tika nasala mosala na nga malembe ndenge nazali koyebisa ba Congolais ba makambo ndenge ezali koleka. Mais lokola bandi kokota na vie privée na ngai, soki osali erreur ndeko, okolela ebele parce que oyebi nga malamu te. Tala ye kuna mokuse bapake lokola bakatiere oyo ya kala ntango tozwaka indépendance na 1960. Continue, bosalaka kaka liseki. Bandeko bo bolingo, na banzi ete oyo tozalaki na yango yango wana. Bozala kaka bisika bozali, botala kaka bino moko. Bauti mpenza ko kotoucher mpenza point oyo esika ke nga nalingaka te. Moyen ya koloba yango nyonso eza te, po ete makambo mosusu bakomi oyo bakomeli ngai, bandeko, esali ngai mpasi, mpo ete batiki bamakambo oyo ya nini, bakomi kokɔta na bamakambo ya bavie privée ya bato mpona koloba, kofinga même banzoto ya bato, ya basi, ya bamama, alors ke bato ya wana bamona ngai nanu te. Na yango boyebaka yango ete bolukaki guerre, bomibongisa. Tokokende mosika na makambo oyo, ekosuka awa te. Soki ata ekokóma na baniveau ya bajustice, tokokóma loin. Mais boyebaka ete biso tozali bato moko. Soki oluki likambo na biso, pika pende, po ete soki olembi na nzela, ezali mpasi mpo na yo. Kanga motema ti na suka. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali. Na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango oyo etali Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Na banzi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo.